Eh, babi bijou mobondo mobondo ske Linda de Souza nalela bana membre. Ozo comprendre? Chimene neti yo koko soki osali rando te Chimene yebisa yo kosala rando na nani? Na mboka no kende okende kosanuye. Wana mboka ba cochons, mboka. Sika bokende wana sika ba cochons, sika ba meme. Oh Chantal Bola c'est maman paradis. Nga na yebanga yo fi mo eloko to fi mo somba bilamba na yo sikotaka la galerie la fayette te fi moko fi ya complexe soki yebisa mbila nini na moyibi po mbila atunaka be provoke yebisa nini fi na moyibi zoba moko chimene nzoto mai mai sa makolo mai mai masoko plat faux chéri moko boye elongi mabe lokola niawa ba chinois zwa niawa ba chinois ozwi na niawa ba français ozwi na niawa ba japonais oyo sikoyo na kitalatala na oza na 3 niawa obi 4 sorte bilonga ba niawa ya bakondoko banyama nsima ndako otia na façade no na façade ya lucifer yo na façade ya lucifer ti oh yo leka ofingaka yango oza kuna ba faux profil yo kasi mbila nde azoba mbila akidaka telefone ya mutu chimene chimene ileto nde moto otanga to chantal libola se mama paradis po toke mosika nga na yo bino te me nga na yo mbila atalaka mwa telefone abebemba ba faux profil nyonso yo oza nango yo chimene okasi mbila amonaka te lo eh, internet na localisation wana soki ewutaka wapi mpo na na tous les faux profil na yo oyo eza na telefone na yo mpo bino boza na ba faux profil te neti ngai azalaka na bango basumare bata sese bata mai bwana bango te apela mbila kotuna ngo na ba oui ma monsieur police ba sous-marin wana baya kodefendre nga na vie parce que bango balingaka baboma nga mpo nga nayebi ni sous-marin na nga nayebi mutu te kasi nga nazokoka bino babouffon boke na polise bowangani te oh non sona mbila oh, na polise na juge losako esika bazali sisi chantal libola oui yo bomoni eza jugement ya nani baka papa kamera wa 20 ans de prison oh, oh mundele atalaka asalaka kalikili azalaki boye eya wapi na asalaki faux profil odati nini na na banda kosala video kofinga moninga na yo kutu yo bakopesa ata 50 chimene so bato nyonso banda kofinga na vie na yo yo mwa mwasi oyo ya toro ya banda esi oyo linyuka yo linyuka mabe fia makala moko boye fi mwa avanda so na bumbu nafingi bana bumbu te bakota bamai fi mwa souffra to na vie na ye bapesaki kindoki ya mokolo yo bapesaki kindoki ya mokolo te ya na ogile moto ya liboma yo chimene kiala ya na ogile moto ya liboma obino bolekaka botyaka batata bato na bamire bapaka bamire okimaka na police okende oporte plainte na la police oh yo na otuna question oyebisa mbila nini fo kende oyebisa mbila c'est moi qui l'avais commencé, c'est moi cause ya makambo nyonso ba internet ezalaka yo chimene oyebisa ye mbila nini e mwasi ya boye boye yo bolata basenge nde nalati te e nasala silicone mpo na nalar mpo na milinga ozo comprendre basi ya bapauvre bona mbongo osala mabele bino nasala silicone mpo na milinga sala papa adi bien gu mikolo kofunaka ebakisa natiele 5 km ya a amema ngo kabwe aboya balinga yeyoyoyo aboya balinga nayokana sango yeyoyoyo aboya balinga e eyayo enga nalela yaya eyaya chantale tobima ikakene tatolo yaya na ngai e eh, oren O oh, mama leki ya kuvuandela longola ye kaleson bafia kaleson pete mama leki ya kutengama longola ye kaleson mama tolala lobi tobakisa aposa esilaki te eta eh, bafia baposa esila te oyo bafingo bababata bafingo baposa esila te neti jime baposa esila bango te na bavi enga posa esila nga mpo natala bosa azali nzambe azali bapeti na temps papa paradis na temps bafo profit na nga na temps mpo na explike mbina nayebi te namolobeli papa namolobeli do bato balingaka nga bafani bamoni keleki satana yo oza na combien de faux profil yo satana yo chimene ezalaka nini yango mpo na boyaka na nga rando na o mpo na ah, motu mwana asali nalongoli bipoti sola masuba sola ngai sola mama dame sola bandika ozolinga kaka osala ka neti yo chantal okofuta bato mbongo te nansi ebengaki nga sulobi babima paradis me tiela biso tiombo tiela biso tiombo tosola chimeni kiala ngabi te sikoyo momo eza te sikoyo nga fona tumbaka na na demo na terrain te biso fo totumbaka banini bozela semaine prochaine tokotya chimene tokotya telefone bato babenga likambo nini yo na berta chimene mpo nini yango ozala na berta. Bertin moto alobaka makambo na toza motu moza ndoki te mosala makambo mabe na mokili okangami na Bertin ye fille wana Zosiane yana Zosiane yana oyo avandaka na Nantes oyo bolingi bosangana bino wana na, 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 Ber, na, na Zosiane wana ya Nantes wana yo Zosiane yo fi moko moyibi yo keba eh. Chimene na bi oyibaka basaki Zosiane sikoyo so oza mutu zonga lisolo nayebi yango ndeni Chimene alobaka senge nazalaka ne tosala émission eh yo Zosiane ovandaka na Nantes tosala yo mission oza moyibi ya basaki oza kaleso elemba kaleso pete yo zoziane bolingi soki bosangana bino nyonso bokosela bertin makambo chimene complexe ya bertin bertin asala nini na vie nga kutu nde naza nakoyebisa bertin nakotisa bertin idéologie mbi bertin mwana mwasi wana fo okende na otya telefone bertin aya ofinga bertin aya oloba makambo tu ayeba yo mpo na vie na yo chimene mpo namoni yo mosaka na bertin trop yo bouffon lokola yo chimene yo bouffon osakanaka na bato nga mona vano bouffon mama olela mama na bino na tembe olela olelaka mama akufa te me yo olelaka bapesa yo mai ya miso ya bato maladi okende ozotuna question okende koluka nini na polisi yo yo chimene okeyebisa mbila nini bino bolukaka makambo na internet boye bofingi bato alelo omoni sikoyo ekomeli show bamofinga masolo ya solo oza na eloko te fia mikuwa mokolo chimene chimene oya 50 ans oza mama na nga okobota ngai ya bajete ya 100 rand osala rand lokola bino te osala rand nini tolingi omela motu mama yo na nani basala rand tozala dose ya olingi opumbwa okende wapi mokili ya nzambe okopasola mokili ya nzambe te ozopumbwa ozosilika yo na nani ozolela yo na nani yaya barando nini yango bino moko kosala osala rando neti moto okendaki koloka moto na butu olie tele kanda wana oye na rage bino na nani e chimene basolo diongo oyo bino basolo diongo vampire comme tu es là là hein moi ça vampire neti yo ya na moko gile moto liboma nazwi basecret tu yaya yo kasi ozalaka motu malamu motu malamu te mwasi ya bato kutu oyo azalaka na nanti yaya bato oyo olambela nga awa mwasi ya bato kutu tolobanaka kutu te anile dumu nayeba ta adresse nete nayeba ta limero na telefone te okosa ngai awa ke akosa anile dumu bala anile dumu aza yaya na yaya na yo te camarade nde ya yaya na yo ayebi nde bayaya na bino bazokola tusala yaya na bino ndoki chime na bela liboma ya gilan zapi ya gilan liboma mwana fama bakisi eyaya omoni nde moto akolia nde ngai ekelamu ya kitoko boma atelemi na azodegage na kiti na mesa na nzungu partout na odegage na pumbwe dele mito nakomi na new york na états-unis chantal bola tala mwasi mapeka kareta tala mwasi ne elobeli aloba oseka matama ya kokota bafo profil baofinga toke bon Frida tikela nga ba conseil ya mwana mère ba conseil te pole bazofinga yo Frida oza fille ya rando te ya Frida oza fille ya rando te onso Frida komo fingama po nini po mama paradis ah Frida yo moto osalaka ba terrain po moto asalaka ba terrain ezalaka nga te eza Frida nga ateka na terrain à l'époque na terrain kamba mais ezalaka ya nga te na ndo teka pe pa mutu pa tante na nga nabi mama Frida ye yo moto otekaka na terrain te ezoya okoki kozwa na yo nga te yaya tosangisa toteka mama frida mpe na motema malamu ayebi ke o oh, mwana mama alukaka mbongo natya mwana mama chimene obosani ndo oluka oteka na terrain obosani mama frida azonga bakomisi frida fi arande bomofinga ye bokoso bofingi frida echange frida echange frida nini echange eloko te ye kutu bofingi saisonnement kote ezomata soki mbongo ekokaki te emati biso bato bakilia baoya bokoni oyela biso trafic tokozwa baclient bacapture d'écran eyeye eh, bazairo balela bongo bandima bango bazoye capture d'écran maa paradis avandi balela bongo mabe makambo bino bokasi bino bokokimisela nga bato mpe bokokimisela frida bato e eh, bino bobelenge ya mosuni ya ntaba bobelenge ya mosuni ya mbisi eh, ilekeleke bobelenge ya lekeleke un jalouse oyo chimene ya na oyo mobali moto liboma chimene komona ya guilin oyo so alandi ye riche na bino na moyibi soki riche soki anto soki landu soki nani oyo abala na filme bamakoma moyibi akende kosala sososo ya bandoki na kisasa banda botya mama na bino asala publicité mama bino elongo lokola masoko ya satana nayebisaka mama na yo elongi bino kasi bino bofinga babétise yaya na rando bapesa coupe te so bapesa coupe ngai na nango ata 100 000 coupe parce que na clôture masolo ya rando nga nde c'est moi qui dirige c'est moi qui décide ezalaka mama paradis mposo na bino alauka na rando moto atelemaka azalaka te mpo boyebi bosalaka sembla te boyebi yango ça c'est la reine tema basous-marin baza na naso na ntina rando te nga nde madame marco napesa mitinga na 20 heures français yoka nga napesa loi yaya suivez les guimes c'est chantal bola en même temps bafaux profil baozwaka bafoto mpo mannequin na opasolaka baozwaka bafoto bilombe ya chantal bola ozwaka foto linda de souza bijou mobondo leader Lumière ya suka. Ba lumière deyami bazali, ba emeraude Gucci bazali, ba blessing bazali, ba mado muluba bazali. Sikoyo na kosala rando na nani pona gagner da coupe rando na oma reine. Na michana eh na michana misika na nga Chantal motema ya bicho eh. Eh mama lopango destin matalatala. Ya na moto liboma chimene. Baka lisolo bakata ko Nantes. Eh, suki na Nantes oyo bijou mobonda za Chantal ye eh, mama na nga lisolo na ti non bana babengaki lobi lisolo ekoya trop prise lisolo na foto vandela yango 2 heures du temps na tie tshombo na vandi na obombe bino mo boyoka na ba faux profil baopesela okendaki koluka nini na police bozalaka mosala yango bosuetaka Chantal oke prison Chantal akosala boye meme ndenge nini bino kaka Chantal kaka bino kaka Chantal Soit disant bino ba vrai chéri. Soki se répondre imbécile par le silence soki nini bino. Mais bino boza ba imbécile mpo nga natiaka silence Chantal Bola. Koko Chimène ata na linzaka na nga ata ti na sanga suki na nga ata na kunza okota te yaya tokokanaka te nga na mwana moke idéologie nde nga nga nde makambo bino bozalaka makambo te makambo nga bosola na nga babetise te chimene surtout yo oza na famille bato ya maboma yo publiaka famille ya bato oza na famille bato ya maboma ya chimene bandeko na nga ya chimene moto ya liboma guilin ya guilin moto ya liboma moto ya bakisi mwana mwasi ya bato oyo akotisa wana aza na ya na nga mobali na nante azalaka ya na ye te camarade ya na ye bakola esika moko blessing neti namonaki ba mairie identité ba façade vrai chéri omona oui vrai chéri ba mairie identité identité c'est Chantal Bola qui dirige Aboupia sukisa ye tozali c'est moi qui fais la loi ye dada ngwabana bokasa soki boye bofingi ya dada bofingi boye bofingi boye bofingi boye te oh, au bureau Chantal Bola c'est moi qui fais la loi c'est moi qui dirige fils Kelele le général Clarisse Mumba Bambi Stor Angelos Belotia mwana ya mari ya kitoko tozali Habupia Frida Bacharme ntaba etekama Thomson etekama makembe eye ngulu eye maboke ngolo ye avec yeneni munduka motema keveka mozuna bango bakokwea avec mode mode modeste mode mpe akozala na terrain mode abi akolia ntaba bato balia ete ife chaud moi makasi wera alobi tolongola bilamba tozwa mopepe le roi de la folie igoe ça c'est mama paradis e eh, chimene famille bato maboma yango yo moko leka na yo moko liboma nazotuna question bana monde entier botunela nga chimene awa ake koluka nini na polisi botuna ye parce que mosuki makambo ye mobandi makambo ye kosala video moto ya liboso ye kofinga ngai ye leka mapadi atelemaka bobangi oke mbongo na polisi azofinga se basemeki yango oyo olingaka bango basemeki no basemeki ya chimene nga na problème na bino te bolanda belle sœur na bino nga na problème na bino te o to o jamais bolanda mwasi ya moyaya na bino makolo etengama makolo de la pante mibali ya kala bongo oyo nga na kolinga te chimene sola mazutwi na nzoto osola mazwiti oyebi mazwiti sola esansi ata moto alalaki soki kosola petrole oza nango na nzoto obimisaka yaya ata otie mili deodora bana nantes babengaki ma paradis tya telefone ngai bilelo te lisolo oyo bakataki osuki na nantes boye te mpo oza na masolo ebele oyo osala na nantes parcours ya vie na yo osala neti obombama te ngai ma paradis nazalaka aime na bato oza na masolo osala ebele nga moto alalisaka nga kawa aza te aza pe te nasala mpe rando na motu te bafaux profil basokipa na bato tu badeshe oyo bafingaka nga wana bafaux profil na nga baza mpo basokipaka nga na gazaka nde nga nakosala rando na motu na na mutu na net nde boza na internet bino nyonso sauf kolongola personne natiaka karine te mpo karine mpe karine aza mopanzi na nga aza ekelamu na nga bino nyonso wana nde boza wana na baoyo ya sika na baoyo bazobima lelo na baoyo bazalaka deja hein, à part bamami yela ya bamama barespect mpa na bango avie na biso bazalaka nga na mwana mobali te bino nyonso botikali wana babandi wana nyonso ezala oyo asalaka émission ezala oyo asalaka émission ezala oyo avandaka na ndako oyo aza na projet asala émission oyo aza na projet na internet naleki mutu tout Pour na maman paradis. C'est moi qui dirige, Madame Marco. C'est la reine. Ese bino nde bosalaka be boza na ba fossette bino bona ba fossette bona taille bona façade na ba famille na bino bato bosalaka be internet bona façade ya boye façade lokola nga bona Chimène makolo solo yo mpo olingi okotaka na video petit kende na kuna ozala na nzala te nasalaki de miliki toliaki soki loso na madeso ya Travis hmm? Chimène se mokolo etoboka yo oza faux chéri na ndenge moko yango oza mobali ya kala oza mobali osouffra na libala oza moto ya pasi oza moto ya pasi koyelaka bato trafic te na internet yo trafic oke wapi non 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 otia su musique awa mwana hein koyelaka biso trafic te o mama paradis Chantal Bola soki baosokipe na yo te mpo bana na tano yo te mikolo tano ya oluka lar tano oluka lar mpo naleka ngo na lar naleka na beauté naleka na forme naleka na tout nalela cuisine oyo so boyebi te cuisine oyo nga nalela yango danger nayebisa bino cuisine oyo yango nde makambo te cuisine yango nde makambo so mama parti atelemisi maseke na tie live nango moto boyebele bota nalela cuisine oyo moyete na nzeta fufu na banzeta fufu do danger mpongo naza na bililingi balandaka ngai na makolo makolo baolanda so mama parti asali basali bokolata na bakimono chantal bola Chimene natalaka ya moso navandi nga bite eloko ofia partout basala partout partout kebisa no mbila nini ndenge na kotuna polisi madame aya ko rencontre bino nini awa ndoki oyo satana mbila basolaka na miko mibena nga trafic ya polisi nasola na polisi eh nasola mbila mboka mundele atangela yango classe mbila atangela yango classe juge atangela yango procureur atangela yango commissariat ayebi loi yoka biyo ndongo oza fia satana lokola yo Fille aza elongi mabe lokola bouteille ya vitalo. Fille alataka butsu. Ma koko oza 50 ans Chimène, t'es plus de 50 ans Chimène. Okozala na 54 ans. Oyo mokolo Chimène. Ta mama elongi ya mama na mama na moto apasi yo okumisa nga mwasi nga boss mama nasombela ye ndako te je le répète jusqu'à maintenant nga so mama na nga azalaka vivant na si nasombela ye lopango ya monene ndako nga Chantal Bola mote mwasi asembesembe nazala meme na mabele ya masa mapeka nazwa koko na nga mwasi bayebaka mwasi boye ana nazalaka so nazwi zemi eh mabele evimbi a mpe evimbaka biso bamongo omwa nde naza carré boza mwana esika biyo shima na kotelema ofinga chantal yo nga kuna na ofinga bafaux profil nanga baosepela mais bato mosusu bafaux profil baosilika mwa bango to babimia yo nasala bango ka plaisir linda de souza aza na bijou mobondo mobondo skin leader abupia sukisa baza wana bapesa lelo nalobi bafi ya 3d oh reine bokokende bokozonga c'est chantal bola qui dirige c'est moi qui commande chantal marco napesaka information na 20 heure motu tout aoyokanga okasi kokolianga fia sans likila lokola yo chimene ozokoma to na bafaux profil bafaux profil nyonso bomona na esika ye ndoki alalaka te fio ya satana bomona bademon yo kasi manga yo kokozangaka jeton yo obe yo émission na yo bakataka suki na nanti bakosi esila yo rando no esila te na nga na nyatakoka mpo oza mpe na mikuwa ese mikuwa nde okosala rando mikuwa na yo neti nga naza na mikuwa oyo ezoloba oyo ezobimisa force mikuwa na yo chimene ozalaka so nasali video obengi commissariat oza zoba zoba oza na zoba mobimbo otya place na yo asasalaka bavideo chaque jour afingaka nga nomonaka mbila azoba natiaka entre parenthèse monaka mbila azoba yo chimene ozalaka na na bacommentaire ozoseka ozofinga eyi bacapture d'écran bazwaka yo oyo mpe ekendaka na la police okendaka mpa bavocat oyebi bourriki comme tu es là ya chimene zoba yo ofinga mwana nani ornela yo bimisa mwana camion naza elongo kwa bikedi nyama batie na mai esali ntuka bimisa camion na mwana salite makolo etengama mwana okoka na ornela omoni mwana moluba eh? mwana moluba omoni mwana lokolo eh? wana linda mondele te lokolo leboko wana ornela mopongo lokolo loboko ozomona loboko eh? talanga mosiko mama nde naza mokie soki ozwa petit petit aboma yo tala lokolo wana américaine obe nani no kasi ngai nakotyaka mwana ngai na facebook te mona bana mabe bana bamini lokola bampuku bwana bana basatana mwana aza mwindu oza bata aza mwindu kulera nini bwana bana badipon dipon neti yo bana na chimene ezwala lusi wana tiela biso lusi wana lusi elongi mabe lokola masoko ya fantome lusi yano wana wana mwana no kopresente na miso ya bato mwana ata olati elamba sika babima ya kala mwana no wana lusi ata olati ye dior ata olati ye dolce kabana babima kala bino boza na bana bino bako compare na bana nga neti mwana okamia na elongi mabe omonaka onela ndenge aza te bofinga mwana na soni nasepelaki manga biwa ekoti bino boyoki mwana eh? Ite basola mwana Chantal Bola, mwana bota mwana poto nyama, mwana kendaka code te école, mwana mama na zole ndako, mwana vandaka pose kala te voiture, mama na sombele juki, mwana bango balinga ba juki te, mwana oke likolo, mwana mayele bongo, mwana kitoko bongo bomo na cerveau yo, mwana lokolo yo chimene, bana génération baleki no na obota na ba makoma, na bango ba makoma bata salite, na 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 famille mobali na yo, na na mama na yo baleki ya mama na yo bana oyo mama na abota génération mama na yo ya bakoko na yo ya babokilo na yo ya basemeki no bokozala na mwana moko aza bongo vimbo vimbo bongo ekelamu lokola mwana na alokola kano alokola bombe abombarde o oh, asala nini ornela mopongo bino soki okasaka mwana na nde kami nde aleki mwana na mayele kami abotama na poto ornela mpe abotama na poto bakomona na jugement kuna ornela aza majeur kami aza majeur bakomona nani afingaka bana bato mwana yango kudelika facebook ayebi facebook te ya mwana wana ata lingala ayoka lingala te so obenge vien so obisi eyaka atuna otadi kwa oza na badelire na bino te mwana mwana wana aza kano ese bino nyonso na bato nde boza nde bozala bozala mwana yango abongo mwana lokola onela bozwi wapi surtout chimene bana no bobota balokola bamabata kutu te balokola basonzo soki mbula ebeti oyebi mona couleur ya sonzo oyebi sonzo banyama oyo bakolaka bato na se wana bazalaka na se bana balokola basonzo ba ver de terre soki mbula ebeti wana nde bofinga mwana nani yo chimene obungela onela olula onela banda vino mokana eza rêve no eza kobota mwana lokola onela rêve no wana américain te aleki na babianso wana mwana ndenge aza te kindoki wana bombe nabengaki bombe tala lokolo tala nzoto mwindu partout yoka mwasi mbinga elaki 19 ans auti okokisa ngo ah, le 6 juin elaki 19 ans tala petit ndenge odégage bongo sikoyo bosola maso yo siko petit adégage bobo petit na kara omoni na kara mpo ye aza nano na permis te ana école mais akumbaka déjà yo kasi mwana nga aza lokola mwana no kami aya alakisa wa mobali so bazolala na mbai ne likolo yo na mobali na makolo x wana na se bozoyoka ba mouvement nyonso oyo mwana na azosala na mobali na ye na position azoganga wow eh, moi azoganga non eh, moi je t'en prie fais attention maman il est en bas fais attention papa il est là oh là là doucement non yo mwana nga aza bongo te nga na mwana mobali ya mwana na ngai te nga namemelaki na ndenge bamama oyo ya kisasa ndenge bakumbela ngai donk ndenge azala kutala to olakisaka mobali nete o biso bana poto awa toza te ana to mama te po ebike mama apetaka nakobengana mobali babima casse toi yo tikaka mobali nyama na mwana na ndako yo aya mwana aza nano na diplome te me ayeli yo nanu mwa ata azosanga baklasi ayelaka na mobali ya métis ya éthiopien wana wana mundele te wana aza éthiopie éthiopien soki mpe mvunza parole tioko akomi lokola ndundu nayebi te nga mwana nga onela aza elle peut pas oser aye nanga mobali na 19 ans ayebisa nga nini aza na bapetit copain aye nanga ayebisa nga nini mama c'est mon copain ndenge yo omonaka mwana no wana ya elongi mabe wana oyo oh, wana ya zoba nabi ya mwana nokami bofinga bana na nga tokosamba na bino na polise mbila aza zoba te mwana nokami wana otie mana ornela mais trevis likambo yango eza nini yango hein likambo bozala napesa tablette eh? bopartage video bozala napesa mwana oyo tablette mpo papa na ye aza te akomo merde nga abomeli nga mwinda obomela nga mwinda likambo yango nini nabi obimisi nga lokola maloso boye eh yaya pelisela nga mwinda bana bamba bamona ngai bozala napesa tablette mpo oderange biso bopartage video tozosola chimene mwana wana kamio mabe wana aza nango totie na mona ornela batie mwana na pembe wana batie na mwana na bois noir wana aboni ko yaya yango c'est normal faut lataka maneti qui aveuglicité trop tayo miso epola miso epola moto maneti oyo maneti lokola baobongisa monter ya kombi maneti lokola sumaka adindaki na mai abosani torche à la perte de connaissance na se ya mai akende koluka azomona te yo zela nano imbécile viens chérie yo mpo ozoderange ngai etoke kuna na tablette nasala elo miliko olingi nini yango hein du lait bébé mpe du lait tablette nekangi boniko oh là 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 c'est moi qui dirige c'est Chantal Bola oh là là ashofele mwana miliki napelisa minda natiela mwana miliki boniko chimene mwana owapi yango ornela owapi tala mama na ornela ndenge aza tala mama na ornela yo chimene botala nga na soni tala mama na ornela omoni mama na ornela ndenge aza tala mama na ornela na makolo na nzoto ekokana omoni mama na ornela ndenge aza eh. Sikoyo ozomonana nga makolo mwana kutu mwana nga ta makolo aza kuna makolo minene bongo te. Tala lokolo Ornella. Oyo sikoyo atelemi apesi bino nsima. Yoka evandeli. Yoka. Yoka loboko. Yoka mwana. Yaya ozwi wapi yaya? Eh, kobota mwana bongo. Yo, libumu epola lokola misala bana lokola ba dipon dipon. Eh? Bana na mabe wana. David aye kitoko David. David aye longa ba baba. Bino ofinga bana nga na soni eh. David azolonga baba David. Baba. Mwana nani yango bofinga baba? Oyo abengaka mama Chantal? Eh? Mwana nani bino? Zoba zoba nyama chimene yo zela no na bwako moni nga eh mini kesali même pas il est na bwaki na pesa no petit no lait. Eh nga na mini mi priorité bana nga. Eh omoni on est là ta maman on est là. Chimene ozanga mbongo osala mabele olela Chantal lakisanga chirurgien na yo. Chimene manga nde na lala. Ta nde na lala. Ta mwasi. Lata sengle neti nga alati te yaya yo sala video yo bolata yo sala video etelema boye teto ebima boye ezwa pe tai bolata ba sengle te evimba pe boye boka oza mbongo osala mabele bino yo chimene yokoka nayebi so opesa 6000 euro katani okoka te oyo ya crédit yo nga nafuta space nga nafuta crédit te okosala bachèque ya plusieurs fois bachèque na bino mayuya wana ya ngwanzu ti azanga mbongo sa silicone fi acomplexa chantal bola banda mokili ebanda ti mokili esila e eh, yo ta mwasi ya mapeka eh, yo bino boma boma eh. Petit zela zela tiela miliki na napesa na no zoba zoba ya chimene oyo ya kizenge loo moo te sans likila fier sans likila eh, tala fier sans likila oyo kimo mayele koka te na mutu manete na minene na olataka manete na minene bato balataka manete soki oza manete olataka manete mpo mimonaka te balataka moto alataka lineti soki aza na problème yango medecin akomelaka motu lineti olata lineti mpo oza na problème ya misu bamosusu balataka maneti mpo na bafiere neti biso mpo na bafiere mais oyo oza na maneti ya yo na mobali no bolataka maneti ya misu mais ndenge nini okomi lokola sumara dindi na sama abosani torche okokoluka okokotala te kamina ornela nani aza kitoko ozokokokoka ngo te t'arrives pas le digérer ça ma belle hein ma belle hein? Vieille dame là. Hein? Yo za vieille dame chimène. Bino moko solola na ngai te. Oh reine Marco. Oh Marco apesaka meeting 20 heures nyonso en place aolanda Marco. Oh Chantal Bola Marco. Manette na yo wana eza mabe nayebi te soki eza manette ya basouder soki ya baélectricité soki eza bamanette oyo bato so bakokota na désert batiaka mpo na poussière ya miso te mpo manette na ndenge nini emonaka te naye nga na comprendre manette na yo yo okenda mpo bamedecin bapesa yo manette donc manette na emonaka kaka na butu na butu olongolaka manette na butu chimene manette na elongwaka Olata ba lentille ya kindoki na misu. Ndenge nini ozokoka komona te Ornella na Camille baza na photo te. Bana na yo tozwi Sergine na bana na yo mibale wana Jadis na Andy. Ose bakokani po bino bobandi kofinga bana na nga. Po wana ezalaka so Chantal ayo zoba kopesa réponse o mama paradis po ani kofinga bana bato boye. Bomona le bafinga bana na nga te. Mama paradis nde aza motema nien. Hein? Ana motema nien ke na wesa sumbi nien babendi chasse do kwa na bato lokola ba chimene. Bato mosusu ba faux profil baza. Kakipaka kakokolo. Fali kuta alobaka yango mabe. Po ezalaka soki ofinga moto arepondre te nde eswaka. Kakipaka kutu kakolo te. Kakipaka kankukutu. Jaja. Wana ba faux profil bakufa. Kingasana suka longwa. Alimwa. Linda de Souza alimwa. Bijou Mobonda kende. Abupi alongwa. Aboni kono chauffele mwana miliki ko chimene. Oh, maneti nayo tina nango nini? Faut zonga pa médecin na. Mais ba médecin na batalaka miso babengaka bango banani? Ba orthophoniste ezalaka bango. Ba orthophoniste eza pona bana so bayoka te. Babenga bango banani ba kombo ba médecin wana. Ba changer ordonnance hein. Ba longolo ba changer manette po manette na wana ozolata yango ozotinda yo na ba sous-marin ya mabe manette na wana ba 3D na wana etindaka yo okende kozwaka ba famille ya bato mais ozotala te ti ozozwa foto ya mwana bato ozotya na page na yo est ce que otali babibwele oyo oza na bango na ndako badali wana oza na bango na ndako wana bacimetière wana oza na bango betatolo wana oza na bango nga bino boyelanga trafic nga nabotama na nko lokola na kanai ah mokili yango ebebi ye n'importe quoi en tout cas kobala eh. En tout cas, papa Paradis, merci. Ndongo obalanga mpo kobala opesa makambo eh. Nini yango nakweyisi susu na se awa. Teti na mwana opa lukelanga makambo. Ah. Boni ko bino. Nini yango esalo chimene. Zwa rendez-vous na médecin ba changer manette. Lea mosusu tai wana bazotya yo wana ya lisu na kombo oza miso bipoti miso wana etangaka bipoti awa nyonso bipoti lokola nia ntaba ndenge ebimaka bimako babulbulbulbula kende koluka soki orthophoniste soki bato basalaka bamiso soki bamédecin bamidustie soki banani bachange yo manete batya manete ya bato ya normal oyo ya bato ya mokili ozomona danger ezali ozomona ke mwana aza mwindo aza kitoko oyo aza pembe aza elongi mabe oyo atyaka tioko mwana aza elongi mabe neti bana obotana nga so nazalaka yo na bana na obotana chimene nomobanda osi ah ngai kobale nzambe papa adezwa ngolu donc bafio mama osakana eh. bokokoka na bino makambo yango te bozoluka na ngai chimene oyebi na okoka te chimene okoka wapi chimene ezokoka oyebi ke moto na ngai meka likambo na okoka te ti ozokoka pe te bangando wana basumaka baosakana na bino sese bana bana imbwa bato mabe basatana baleki satana na kanda bango baboma lwambo te bango babeta satana babenganaka bambisi na mai bijou mobondo aza na le azokɔta na mai ezala ngando oyo hipopotame oyo nga bilima ale quoi elela naoya nayamba no fixe allo oui D'accord, oyo ya nanga mobali moto abenga ye. Hein? Omona makambo te. Bokende koswana na boss. He bino. Bozwi mwana mwasi ya bato Frida bokoti ye na rando. Aya sala nini? Mwana mwasi bato banda koluka mambongo na ye banda kala mpo momoni kaka na Chantal. Donc Chantal nde aza kozala na motu te. Eswa bino. So boyebi ko Frida nde apesa nga ba conseil eh. Neti yo zobo oshimeli na Frida nayoka lisusu te eh, Frida nayoka topesaka nga baconseil mpo na zoba wana chimene na misu bipoti niama masoko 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 etengama mwasi moko azanga nsima aza nsima plat fi moko ya bien te neti bachimene wana okopesaka ngai okopesaka ngai baconseil na bafile okoya bachimene ke tikaka Frida yo moto ozobomele kutu moto Frida mais ye ayebi te yango bazosasa okuna ba bato bomele moto te na biso okoma nosuma olingi te mwana mwasi oto apesaka baconseil chantal kolanda te chantal boye mais tande baosasa o ayeba mbo boosasa ya lokuta ekoti nango mpe te esimbi mpe te nganda ekokangama mpe te toza na bino pendant deux mois soko to bakangi toluki esika mosusu toke totye libaya ya terrain so bakangi toluki esika mosusu biso nde mbongo ekota biloko so bofingi frida ya nde tokangi terrain bokosi yaya bino bozofinga ye atila bino mabolongo na salela bino mpa nzambe bokosi chimene oza na vi nini yo mobali omokati saladi kuna sola pate na nzoto solo mobali wana sola pate na nzoto naloba sola fromage sola lardon fromage râpé ata tie deodorant ya ndenge nini ekosimba te sola fromage râpé mobali oza bien te oh mikolo okalkile ku yo te non yo yo nayebi de okalkila vie nanga okalkilanga donc bozala na sola muna ntango fokota facebook nango tala sali nini ntaba na ye mpe so soif eh, oyoki ntaba eh, oyoki ndenge ezodokiso eh, ntaba oyo ya kolia otya makolo wana niama ya mabe ya bakisi soki omeli bakisi te okovivre te omelaka bakisi osalaka kiri yo omelaka kiri vi mobimba omela kisi talaka soko mwasi omelaka kisi ya nyonso atyaka tous les jours kisi ekota nge na nzoto nga nakelukela bato na nanti yo napesa bango mbongo chantal bola nazwi yo moto lokola chimene fia mikuwa oza na eloko te mikuwa mpe lokola yo sola tumbaku na nzoto obimisa sola tumbaku sola bamalango tozosala na soki elali epoli fia bipoti lokola yo chimene ezoswa mpo biso biso babokilo na pourquoi eswa o ya na ogina liboma zela lisolo neti koya obangela yango nini ozwa vertige ozwa panique wana pourquoi ozwa vertige na panique pourquoi zozene na lelo oyo oza na ye zozene ya nanti wana molobaka nasala émission ti zozene nafinga ye moyibi asaki balalaki partout ndeko nde mo mokonzi ya bapartout koko mbelembele yo moko nde tonga mabe fia malaria yo afia malaria hein allo allo oui oui mama ok. Bokoma kofingaka bato, bato baleki bino na loyenge. Yo Chimene, yo ndenge oza na vase, vase, vase apesa yo bilamba na ye combien? Yo Chimene, tolobaka mo bavérité te. Vase d'honneur Shaki, mama akolie na 3, apesa yo bilamba combien? Yo na babasket ya bana, na babasket ya mobali na yo, ya yo moko, vase wana apesa yo bilamba combien? Auta nango 3. Yo kende koloba vase ndenge aza, naza na niongo na ngai, akufa na niongo. Chimene, yo nde moto okokufa, kolamuka to kufi. Yo Chimene, vase akokufa te. Yo nde mutu ndoki, solo diongo ebomela makila bato. Yo olakelaka bato liwa, yo oza Nzambe? Olakela vase liwa, kakokufa na bana. Yo bana obota ya mabe wana, oza na bango na ndako. Yaya, nga so nazalaka na bana lokola ya yo Chimene, me nabima na ndako wana. Obota bana bilongi mabe. Omoni aya mo na temps normal, eh. Tozonga aya mo bato, tozonga na temps normal. Omoni bana bapeti oyo biso tobotaka, bana biso toyebaka mwana aza kitoko, mwana aza mabe. Tozongaka nano, tozonga nano na bonzambe. Bamama, sans blague, toyebaka mwana oyo aza kitoko. Biso mo bamama tomona mwana oyo kitoko, mwana oyo wana mabe. Mais tellement aza mwana na yo, omona bolingo wana te. Oyo aza elongi mabe, oyo aza elongi kitoko, okomona te. Chimene, na temps normal, tozwi camion na moto aza mwana elongi, mwana elongi ya bampuku, bampuku oyo babimaka mwa pembe na bato. Sikoyo tozwi mpe na wareni na yo wana ya mobali, abe mwana bilongi ya bampesa oyo babangaka bato te. So bato bazolia na ndako, mpesa leki oyo babangaka bato te. Sikoyo so toye tozwi Jadis na yo wana, Jadis, toye tozwi Enji, soki Kenji, Jadis, toye tozwi bango kutu, bango mpe bajadis wana, bajadis bakozala neti banani? Neti basoso, basoso balingaka kolia nde, basoso balokoso baliaka na lopango bavoisin, basoso mpa na bango so babimisi bango na ntongo bakelia. Sikoyo so tozwi bademukalinga na mibale otikali na bango, oyo wana, oyo wana na Lucia na David. Chimene wana baza bana présentable na miso ya bato. Na baanniversaire ya bato mosusu komemaka bana na te ya Chimene. Na anniversaire ya bato mosusu komemaka David na Lucia te. Babaa bana ngo baza bilongi mabe. Chimene, tika ofingaka bana bato. Bana no na temps normal ba elongi mabe. Tala Lucia ndenge azala kwa mwana oyo okangaki ndoki kala, asala santa na mokili, akufaka te, akoma momi. Bamomi oyo bakufaka te. Mwana no wana andi eza koko moko abotama, abotama akufa trop na vie. Mota elonga mwana wana ndinga abotama akufa, akufa trop. Mwana abimisaka elongi ya tombe, solo tombe. Nongo springa bana bana yo ngo boleki na monoko nde ozala na yo. Chimene, yo mwana abimisa elongi ya tombe, mwana abimisaka elongi ya tombe ya batombe nyonso eza na cimetière ya pante. Mwana so otali batombe wana, otali mwana photocopie, mwana abimisaka elongi ya bato bakufa. Yo ngo explique bato nini? Yo Chimene, yo moko abimisaka elongi ya bato nini? Yo moko elongi bato bafanda na désert, santa amelaka mai te. Tala elongi, mafuta ta tie poudre te, elongi ta elongi oka nyongo bajaponais. Ta soki ozwi nyongo bajaponais na bachinois na bayugoslave, otie na miroir ndenge oza. Chimene, t'es trop moche, hein? Oza très moche te. Mobelaka maladi ya mikuwa ale okende soki omibwakama na kisi. Mama e pompier ponli lonli lonli te, ata pompier oyo lonli lonli oyo oyebi bato mosusu na swana na bango. Tala balonli oyo avandaka na telefone soki eki mpasi. Pompier, eh? Sala peme, kenda na ambulance. Niyama vi na ye vivaka na ambulance, avivaka neti biso bato tovivaka te na mokili be. Mwasi ambulance, tala ambulancier oyo, mwasi ya pompier ya 18. Bobengaka ye mwasi ya 18 te mpo kasi oyo likambo abengaka pompier stress. Ye fo pompier, ye fo médecin akende kotala ye tension na hôpital kuna mpo na ndako azobanga le mosu akokatwa na ye kaka lelo lobi. Bana babilonga batombe, bana wana mibale na David na Luciana, mwana Loma wana obota na Loma wana, bakoko mama ndenge soki mama nganga, bakoko mama ndenge baza kitoko. Koko mama ndenge aza kitoko, eh? Na ye moko papa na ngai Loma, vie na ngai Loma, maître Loma aleki mwana nene abota na kitoko na boga wana. Mwana ndenge nini nango wana? Bana baninga bazalaka ta baza babebe. Mwana ata aza bebe, mais il faut amona kaka camouflage. Ata mwana aza elongi mabe, mais soki aza bebe, amonaka mwa kitoko. Yo ata mwana aza moke bongo, elongi mabe, mwana apesaka posa te. Mwana olusi apesa posa te. Mwana moko ndoki aloba libele nde balesa ndikela na libuma mama na mama na mango sure. Bana baza na bilonga batombo bongo. Yo moexplique ngani bino ta bosepelaka? Papa Paradis oza ngai ye soki moko mobali na ngai kofungola ngai kena kita mokali ozala dega kena mwa mpene kita eza te mpo balinda de Suza baza wana, babiju mobondo baza wana, balime ya dem baza wana. Sono okitela nini? Bato mabe no nayebisa bino basumaka mabe. Toza na Biju Mobondo, toza na nani, nani, leader Kingasa na suka. Toza wana na Linda de Suza. Toza na Abupia. Bato mabe nazoyebisa bino so bakende likolo chimene balingaka te nde kokende likolo. So moi banda lelo balati yo na nzoto tokotala yo sikoyo tokotala yo kasi oza danger na ba commentaire eh. Ndenge olalaka te ozwi mi manette wana olati wana manette lokola sans likila ale ovandeli yango butu nyonso olalaka te ndoki satana bato bazolala bareve makambo ozoya eoya lobi yo koto ozoprepare bato milimo ya bato bana no oza bilonga batombo wana bana lucia na david na otanga bakombo na bango parce que bino nde bozwa bana na ngai botya ese ornela ata na nie ornela asumbaka meme nie ya mwana na ngai kokende mwana no wana lucia wana meme bana ya mai ya kitoko naona bamwana ya chimene ya mai oyebi le tosola la pelle camera mwana ne na lucia wana lucia na aza elongi mabe tala mwana elongi mabe lokola bouteille ya jack lokola nini na jack mwana aza na elongi ya couleur oyo mwana no aza boye mwana no aza boye eh oyo biloko ya terrain boya nde terrain nayebisa bino terrain eza world eh nayebisa bino terrain eza world toza na babouteille ya bajack oyo ya terrain yango chimene jaloux niama alcoolique olingaka nde okosilisela nga bagi ya terrain kuna na bipoti na terrain ya babengana biso na terrain eh? babengana biso na terrain balobaka ozoteka chantal ozoteka thomson na fia bipoti na miso lokola yo chimene sola masuba niama mwasi asola manioko sola mbala sukali azotanga mpe bana na ye akompare bana na ye na bana na nga lucia naza lokola mutiopi ver de terre lucia na wana wana bana kolakisa na miso ya bato na temps normal biso mwa bamama totalaka bana mwana oleki mwana na kitoko mwana oleki na kitoko omonaka bana oti eh? tia bango bajavel pakola bango movati mpo babonga balanda bayaya na bango oyo baza lokola mwa bato e bamabata wana oza na bango bamabata rouge kutu te eh? bana no oza na bango bomatela nga na nga kutu bino nde bomata nga bamatelaka ngai nga chantal ka bana nde baza surtout lucia wana aza lokola ndoki nyama mwana leki mbikidia mwana elongi mabe lokola makolo ya mobali na ye nyama mabuta mwana makolo ya mobali ya chimene etengama mobali ya kala mwana aza elongi ya kala wana bebe ndenge nini babebe bazalaka ta baza mabe ya bana badeza bongo ata okangi mwa suki abima kitoko mwana azanga suki na motu okangaki 4 suki na motu wana mwana wana be vampire wana satana be mwana wana lucia nano atangi nkombo ya lucia nano bokasi nana obanga polisi omoni polisi nde zoba bokenda kokosa makambo na commissariat ntango bino bozofingaka bana bato butu moi ntongo poko mwana olisa naza elongi mabe lokola chapeau bakobo nyama mwana elongi mabe lokola cheval wana mwana nya wana soki tozwi david yana tala na loma aleki david na kitoko david david elongi mabe lokola baterase na ezalaka na mombele nyama mwana elongi ya bangungi wana mwana wana azwi sikoyo mwana camoufla mwana atya mwana lox mpo bamona elongi ya mabe mwana nazalaka nango te mwana aza elongi mabe mwana na david nazalaka so naotala me mwana mosuku babota bana elongi mabe boye mwa mama tioko makasi oyo nabi e okanga bana na be foto na kama kotyaka yango na facebook bokamwisaka nga ozwaka bana baza bambala sukali eh, bambala wando teka na bakisasa bana bilongo ka bamakelele nyama kenda oluka wana na matadi kibala kuna mosika wana bana wana na bana bazosufri na goma na bana bana poto baza différente baza photocopie so tozwi photo bafo profil bolukela nga photo ya bana bazosufri na goma bozwi na mwana na lucia na david bokangisa bango bato bakopona bana bana goma bakoboya bana chimene oyo baza na poto oyo kofingaka bana bato yo mama moto apasi nyama mama na moko lobota elongi mabe chimene mama na elongi mabe boluka foto ya mama na nga te boluka foto ya mama na nga te bino bato ki cherche bakoluka te foto ya mama na nga bakende kozwa foto moko be mwana moko alata vole na manete lokola mama chimene niyama niyeleka chimene abala famille bamakoma bakoloba chantal ta bafio barata bakoma te me barata vie barevaka vie na ngai ekoma vie na bango eh? bililingi na nga oyo belili na nga soki nazotambola bango nyonso balanda nga na nsima qui est derrière chantal libola badipon dipon oyo bachimeni oyo mwasi ya partout tata abana ya liboso aboya likoya bakuta baolala epa 10 personnes eh? mpe bavie na ye kaka eh? mwasi ya ndumba lokola yo ofungolaka mbango olobaka yo moto asalite fia makolo bakoni yo chimeni yo eh? okokana ata na mbebo na ngai te sola masuba nyama subaka na mbeto chimeni misumbuni bilamba mwasi areglaka de mwa makili ekatanaka te mpo atielaka mobali bien na biloko ya kolia moni kisi nde akosimba eh? luka na okata baregle na yo te baregle osalaka de mwa na regle ezobima yo nyama luka okata nano baregle no te makila na ya salite ya solo wana ebimako na sa makolo ozofinga nde fide yango na soni Fida akokani na yo chimene eh, aleka na ye ta fio aleka na rata koma te eh, mwana nani yango bofinga eh, mwana alati senge onela mopongo tala loboko tala libele lokola mama na ye tala nzoto eh, akokana tana mwana chimene te kami yo bazwa kami nona batie ornela batelemi be bazwi britine batie bajadis ne wana be bazwi sergine eh? batie mwana nana mosusu wana soki angela mwana konda na ye mwana aliaka nalobi e bana chimene mpe na ndako bana mikie bango ndeka mama na bana malade omelesa bana na bakisi mpe ti bana na mosusu mpo wana mosusu azwa yo ya jadisi wana tala mwana afandaka na poto aliaka yauma yaka monene te bana babela sangaki mokolo niama mama bula yo so mona onela memela nga mobali esika nga navandi onela koti na mobali nga mama chantal libola mwana na nga 19 ans na esika nga navandi ale mwana nga koti na mobali ndenge yo ozalaka ovandi na urbain mobali no satana wana ya demon ale mwana no amati na mobali likolo bakisa mama salite bakisa baje ya tata na mama ale bino na se bozoyoka wana éducation c'est normal yo ozomona yango bien yo moko mama balala o combien de partout yo babeta yo na nanti kuna bakanga na bakafi combien baolala o na nanti obima nanti na soni te gaeli wana ozokumisa wana baku gaeli oyo ozokumisa na soki zoziani wana moloba nasala emission na finga ye moyibi ayibaka basaki nyama lala na mibali no nyonso oza mobali yo obotana moto liboma chimene yo oleka ofingaka bato batali na o te nakoma na mobali mosusu te tika buzoba bobotana moto ya liboma na bilembo tikala donc yo olali na moto ya liboma oboti na esusu bana mais yo oza normal te olali na liboma oboti na ye bana mais yo mo oza liboma comment kolala na moto ya liboma oyo bato nyonso bakimaka na quartier yo kolala na oboti na mwana apres yo oleka kofingaka chantal yo oleka kofingaka fide mama nganda ntaba jaloux susi na yo ko bafia kento ndenge ndenge ezoswa bino kotumba ntaba wana nzambe na nga ndenge ezosuwa chimene nayebisa bino azo regrete fale akomelaka masanga na ye kuna ofingaka fida na soni bofinga na soni e mwasi alukaka mbongo aleki bino nyonso na mbongo bino mpo fi moko aza mpe fi avantage te mpo nakende na ndako ya fride ala mama kata na ndako e nga na kama bafi mosusu oka bafride wana bandako na monene bongo bato moko asalite esali kila eh? baboya bango na mokili mokili eboya bango basatana eh? paluzuria ozalaki wa banda kala mama ayaki banda kala akotaki ozalaki wapi kala mama alinga kata yo okoti eh, paluzuria nazoyeba na mwasi oyo ya koko chimene mwasi oyo ya kala niama me blessing mwasi oyo ya kala esalite akoka na tala nga ata ata kuna bateton na nga kotelema te aya basala silicone azanga mbongo o oh, irbe ndenge aza wana fo akende kodefa akende kodefa mbongo na banke boyebi tozela bandeko napesa numero chirurgien napimela numero chirurgien na ngai nabi te ye fo akende basali mabele na mabele kwa gikalungu ye alingi atolo na ngai ezala neti tolo ne mpo nini naboya chimene lelo fungola matoi naboya kopesa numero chirurgien na ngai nyonso elamba so nalati osepeli nango nasombeli yo soki ya moyibi nake nayibeli yo ya kolia nake nakabeli yo ena mabele lisusu tokoma ndenge mwana mabele siko siko okoma mpo okoma na limite ya makasi chirurgien asala elongi okoka elongi neti nga namoni ekoma okoma trop danger mpo na mobali na nga mpo alika makambo ngo na kosala yo sala na bia non nakopimela napimela oyo numero chirurgien kopimela koma kolinga ozala tolo mona nga tala basi ya pasi obotala oyo oh, kado mobali na nga apesa nga ya parfum botala marke oyo chimene yo moto oloba otanga trop ovanda na bande lekole ebemba bande lekole no ebemba maîtresse na yo atangisa yo chimene soki azalaka maître soki monsieur bibemba bamama na bango bakufa banda na génération ya maître na yo ya directeur na bino ya ekole ya bacamarade na yo ekole bato bovanda na bango ba moko na ekole bibemba batata na bino bokufa nyama bino moto bovanda na bande lekole oyebi parfum oyebi marque ya parfum oyo oyebi moto apakolaka parfum nani moto apakolaka parfum ka bastar o oh, parfum mobali nanga asali yanga cadeau parfum omoni ndenge eza na boite bafia mpasi bapesa bango bacado te bafia mpasi baleka na bomona eh? botala parfum o oh, parfum marke oyo bozwa bobeta yango na internet bosala bacapture d'écran bosala mpo bino ozalaka tembe bino nde tembe bozomona oyo oh, mobala motu mwinda asombaka biloko pa pamba te oyo oh, parfum oyo oh, gel douche nango bazoba zoba moko boye nyama bafia sans likila pakola nde eloko oyoka elengi te oyoka elengi oyoka omoni pulanga parfum omoni ozomona gama parfum ndenge eza oyo akoteka te akoteka eza me oyo ya ngai moko mobali nanga asala yanga kado oyo nakoteka yango te mpo boza na mbongo kopesa nga na parfum te mpo soki nateka yango bekofe oyo nateka yango 1000 euro bosomba bosomba te mais ça coûte cher ozomona parfum soki natie bandeko nango moni ya parfum soki otie na nzoto e bobetela internet soki otie yango natikali na solo be pendant un mois natikali na solo libela nde nasali erreur nde natie yango nasali mama na erreur po ederange mwana nga yo irbe koyola te biloko boye ibie mokati saladi niyama mokati lardon sola fromage ekota na nzoto sola pate yo sola pomme de terre. Sola moto. Mobali na nga aza patron ebembe. Noso azalaki patron ndozo ndako na mboka kuna ndenge ni satana nyama. Tala, ya boye ozwi wapi chimene, tala parfum. Ozwi wapi? Bozwi wapi bino boye? Beta na internet te, oyoka na ntsunga. Ba chérie bazongela, tala cadeau. Naza nalakisa bino kutu eloko bazoba zoba nyama. Bakizengi ba compressa Chantal Libola mwasi alonga boye akende na matisa na jupe emata. Toke nango sikoyo be tomatisi yango taille haute. Pe lataka mande boye taille haute mwasi aboye. Sia. Imbécile ouais t-shirt. Zoba zoba sans likila. Apetita mapwanda. Kila t-shirt aleza. Bazoba. Bazoba afia compesa Chantal Libola. Boyebi t-shirt o. Eh, papa paradis akota na terrain mobala libala. Mobala libala akota na terrain abeta tiko t-shirt nouvelle collection Zara. Mobala libala bazoba ba bourrique oyo biso totanga ba films ba sans esprit na ngai akotisa bango idéologie ba rata idéologie. Mobali na ngai akota na t-shirt oyo na terrain. Yoka bango t-shirt ewutaki ngwanzi. Zoba eh, mwana frappe bino. Mobali na ngai mwana poto alata biloko ngwanzu te. Mobali na nga mwana poto omoni adodoki ye o t-shirt ya, ya comme les garçons na tina boyebaka comme les garçons te ti lelo touche mwasi ya zoba t-shirt eza Zara nouvelle collection Zara omoni zoba eh bazoba omoni esopi bino eh o t-shirt bawutaki nango babambi obambi boye soni Zara nouvelle collection Zara bafia batoro Bafia ba banda es. Kingasa na suka leader, c'est Chantal Bola qui décide. C'est maman paradis na lalisa bino ka ba KO. Moni KO na lalisi bino su lelo. KO! T-shirt eza Zara. Zoba illettré. Eza comme les garçons, te comme les garçons ezalaka boye te. Eza Zara, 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 tala, Zara, nouvelle collection. Po ah nga nazalaka na ba Zara ba sorti tout. Ya Spanish. Nga Zara kota jamais na zanga. Nouvelle collection akoti na zoya ntie na palais. Zara e Zara. Tangaka bien Zara zoba esopi yo ya comme les garçons te. Comme les garçons ezalaka ebimisaka lolema munene. Oyo te o Zara. Omoni ndenge aseki bino eh. Aseki bino atie bino. Babouriki. Papa dia akota na wana. Mama e nalata t-shirt ya mobali ya libala e yeleo.